Papa Smoke Mang aye awanase. Ayo kolakisa biso susu mibeko. O bakoko na biso bakosa makina ngotakala. Aluso banya Papa Smoke Mang toyeba parti mibeko. So bala sabiso mibeko toyebi yango koleka. Normalement bakola sabiso mibeko te po toyebe bele na kati mibeko. Biso nde siko to lakisa na ba oyo bayebi yango te ba oyo azaki note mbangisi. To lakisa ba siko mibeko zaini. Siko ngana lelo oyo toyebi ko te mibeko na nzela tozotambola makamande ya nini. Na kati ya Kristo oyo lakisa ezali malamu. Mena libanda ezali mabe. Tuluka tosala oyo ezali volonté ya Nzambe po biso pense tokobikisa. Kuna mukanda biso mibale kuna na Jérémie chapitre 16 verset 10 na 13. Baza kotengela biso kaka lolenge nini oyo bakoko na biso bakosamaki ndenge nini bakoko na biso wana bazangai kotosa bamonaki bapasi koleka na kozanga kondima lolenge toti kotanga mibeko bakoesamaki koleka siko yango wana ngana yo lelo oyo tuluka kolanda ba exemple lolenge oyo biso tokokobikisama Nzambe azali na posa biso tokoka kosepela tolanda oyo Nzambe aza kolakisa biso po biso nyonso tosepela na nkema tata Nzambe yango tozalaki na mokwala yo tosibona koma tata mosantu te masekoli tata na biso ya likolo kombo na yo eza na lokumu bokonzi na yo eya nyonso yo olingi esalama awa na se ndenge esalamaka na likolo pesa biso lelo bilei oyo ekoki limbisa biso mabe tosali yo lokola biso pe tolimbisi mabe basali biso kotika manguna ameka biso te kasi bikisa biso na mabe po bokonzi nguya pe lokumu ezali ya yo seko amen. Ana boyika piko na mabondeli kombolonge tumboyo nalingi koningisa mokili oyo pona mabe maleki bana boyika piko na mabondeli kombolonge tumboyo nalingi koningisa mokili oyo pona mabe maleki ekimelo ekozala te nguya na bino nakolongola bokoza epama mayele pelo lendo ya mokili tosala mosala oyo nyonso tata Nzambe akokabela biso yango na biso mpe en retour tokozongisola ye ebembe ya bapapa na biso awa na Kamina ndenge programme toyokaki mako ete biso banso topesa na monde topesa na monde na komba tata mwana te komba tata mwana moyi mosala merci topesa bapapa na biso mbote na komba tata mwana peli mosantu na komba tata mwana moyi mosantu akotelema biso bana topesa papa na biso mbote na komba tata mwana peli mosantu na komba tata mwana moyi mosantu Kimbangisto ye. Oye. Kimbangisto ye. Oye. Kimbangisto ye. Oye, oye, oye. Espoir du monde, Église universelle. Kalamu oye. Oye. Kalamu oye. Oye. Kalamu oye. Oye, oye, oye. Babosani. Kalamu oye. Oye. Kalamu oye. Oye. Kalamu oye. Oye, oye, oye. Commis central, maman mouille sola. Centenaire oye. Oye. Centenaire oye. Oye. Centenaire oye. Oye, oye, oye. Papa Tengenda, l'incarnation de Papa Simon Kimbangu, le Saint-Esprit, que ta paix règne sur la terre. Nakomba tata ya mwana pe moyi mosantu ya liboso tozongisi bino mbote na bino bosili kopesa biso lelo eza mokolo biso na bino toyokanaki tokoka kokutana na bisika oyo ya solo démarche tozali kosala
objectif nango ezali moko ezali ete na bisika tozali na bisika tokotaka mabondeli na bisika tovandelaka koredynamiser baantenne nyonso parce que soki na baantenne na biso antenne ezali faible tozwaka faiblesse wana yango tobemaka ntina ningo mba ntango tozalaka bisika moko tokomi faible biso nyonso parce que na babisika touti na bastructure ezali décentralisé bisika wana makasi ezali te yango moko tozali kosala tournée ya mobilisation objectif ezali koredynamiser baantenne po ete bato nyonso balamuka barecommencer kofréquenter kozala soirée nani culte matinale mpona bayeba kokoka et puis soirée basoirée na biso spirituelle na bayeba kokoka mpe tosala effort wana yango moko tozali kosala tournée mpe tozali kobundela misala ezali kosalama na kinimi na kinimi ezali lokola mpona biso eza lokola epai totie papa Simon Kimbambo parce que ezala papa Firma ezala mama Ariane ezala mama Nelly bango nyonso toza kuna na periode tozali oyo ngai na yo ekomi na biso mpasi kokende na nkambo ya physique parce que nkambo ya molimo c'est différent mais nkambo ya physique na periode oyo ngai na yo ezali mpasi kokende kuna alternative oyo tozali na yango ekomi kuna bipai oyo tokoki kokende toke tose concentre toke kosola na papa Simon Kimbambo parce que nandimi te que papa Simon Kimbambo bapapa bakotika bana na bango na bisika wana sans que présence na bango ezala makina na bango ezala na so baprotege yango so bazala permanent présence na bango ezala permanente na bisika wana donc mpona biso ekomi occasion ekomi opportunité parce que tolobi te ke soki okeye na Gombe ou bien okeye na Monkoto okozwa te c'est pas pareil c'est pareil parce que soki okeye na Monkoto ta nzambe avanda wana donc présence na ezali okeye na Gombe toza nzambe avanda présence ezali mais la différence c'est que ceux qui balongoli yo na zone na ya confort ça veut dire bisika o mesana kozalaka ntango nyonso aussi omesana bisika wana ceux qui babimission na esika wana okomona ete concentration ekochanger ah pourquoi parce que ntango tokenda na Monkoto ntango bien tokenda na Gombe ekomi lokola routine eza lokola habitude nazoka dimanche qui est responsable l'antenne à Bini. Dimanche, bis et qu'on a biso et qu'on a biso na Mbinza. Tant que aussi ça kuna bis be goya na Monkoto. Donc ce lingi aussi si na Mbinza, oko kitano pe na Monkoto. Goyeno pe na Monkoto, ko beta moi tout. Ça veut dire que attends que ça me la femme sous qu'il te sili réflexe ça va tout bon to beta moi tour na Monkoto. Donc mon côté commis, ils ont le rôle allié, mon côté qui n'a forcément. Et pourtant, mon tour sous, soit quoi y est, bah les beaux soirs commis dans la Gombe dans mon côté. Dans la côte à côte, bisiko za bisika ya kimi ya limie miezali, le rôle en a nzambe. Ça veut dire que y est, le rôle a fréquenté Kango tout le temps. Et loko wana ako ressentir nango directement biso lokola to fréquenter kango mi connaître comme landa kuna biso il y a certaines choses comme na biso plus difficile que ça wana ya wana soki ba longoli biso ndenge na lobby na zone ya confort ba longoli biso na bisiko to kenda ata nyonso to comme place so komona obi na kendaki na sentir peut-être que oui concentration ezali na sengi différence ya wana ezala ndenge to kenda na plateau de Bateke. Moi, nous avons un plateau de Bateke, on a plateau de Bateke, on a qui concentré na Sambela qui na Zoaki. Et pourtant, le plateau de Bateke, na Gombe, to Monkoto, et non, la différence. Il y a la différence. Kasi, ils ont dit qu'à la façon, où ils ont joué la Kamba, force à Kokende, il y a un moniteur lobby, qui nimi, ils ont dit qu'on se ressourcer, qu'on se reconcentrer, il y a un moment où ils ont dit Bunda, pour être bisika, on est en malam. Tout allez ko bunda po été espace tout allez ko et comme un milieu de vie souci na biso ya wana et comme un milieu de vie donc eza lokola ovani muke okimino na kinimi parce que concentration wana tous en ont besoin permanent surtout si ko kutu na bande ko milo banga tangu susu papa Simon Kimbambo ana préparer les biso kinimi pour la période
Tamso a préparation kinimi ko bundo to budi ba yanding baza kuna na tout ça. Tamso a neko préparer les bisons pour la période to komyo. C'est-à-dire ko kende vers aussi li saba centenaire ya ba papa et centenaire à Souka yango ezali na 2018 dans 4 mois. Yango na ezali kuna eza ko zela biso. Donc à partir du moment on a oh que centenaire ya Souka o ezali ko clôturer et que ba centenaire liboso za kino kola ba entraînement eza lokola to bande ko sala répétition moko to so répéter to ali ko répéter nini to ko kende là vers centenaire to sali répétition une fois première fois to sali répétition une deuxième fois et troisième fois ndé to ko beta match ya moto lobaki centenaire papa to fait tant une fois pas kulutu mais pas fois photo te font 2 fois plus. Oh, il n'y a pas de 3 fois plus parce que et qu'on sangue ça va centenaire nous autres fêtes qui est beau. Donc rendez-vous tout ça pour Kende et ça important. La réflexion a tellement donc il n'y a pas bon ici là qui bisongo pour être à ce qui monte et nini vous en avez pas nia ko kimber. C'est pourquoi on dit tout à l'heure côté les Américains qui n'y a pour que na nzela na biso na chemin na biso. Autre dit qu'au Bundela, et seul le temps d'abord quoi ça chaque fois tu as la difficulté tu as moi oasis tu puiser maï tu meli et puis si ma casse il faut être tout connaître pour avancer tu peux ça qui va heure ma bonne délit et ça très important et ça capital donc tu le parles comment Zambé qui n'a qu'un temps on a rythme na yango et qui n'a qu'une vitesse na yango mais les camarades quand ko ezo ka place na souka soki na bandeli puisque projet na bise bandi na fin 2012 projet à centenaire à papier bandi depuis fin 2012 né to bandi solo a préparé centenaire dia ba papa ce qui na fin 2012 bolbaki que bolbaki na bise que to kosuka na programme ma bonde libo to kolbaki to ay bagité to kolbaki papa kaka to dans zambe mta yepa ki pa to ali ko ken avane ko tiki na biso kaka ba indice eza lokolo zali ba biso que ah oliko koma na bisika mabondeli landaka mabanga moko po komona mabanga mapoki po landaka ngoti okoma bisika oyo ya mabondeli nete bio peso ko za maelo bandola na libanga mais oyebita soki ma libanga prochain mapoki lango bisika nini pour ne servir yo dandi soko ebate kasi tata nzamba yebi que asi aboki mabanga landi et continue à venir bezongi po na ko bemona bisika oyo eza bandi so biso pe eza ndengwana to fonctionner qui n'a pas indice mais tu es pas quitté que atterrissage n'a plus que ça la mer et atterrissage tu as dit comme ça là ce qui te va nous réfléchir ben indice on est à qui nous te dans un petit qui biso pour être quoi avancer pour se rendre compte qu'il y a certaines choses oh et l'Obamaka kala et bandi qu'on s'accomplir c'est quoi ce qui te jouit les cambo ya respect à eux ce qui te jouit les cambo respect à eux to comme heure malam et puis maintenant encore le là fait mon banal et c'était dans le bac qui c'était pas la première fois que tu les Cambo. Tolobe la ranabiso en si tu as fait l'église plusieurs fois tu es dans quand mais tolobi allez on ne soit comme qui avant peut tellement bisognos total nombre va tu tellement qui en tout cas la prochaine fois nous sommes comme à l'heure oui papa OK to l'église dimanche pour que l'église dimanche on se lundi sur toi allez banen ba comme qui à l'heure télé ah bon allez prochaine fois tu comme bisognos à l'heure au moins on va te y en condamne. Et pourtant, tout ça, l'exercice, on a plusieurs fois. Mais, tu vas l'anda quitter. Malgré que tout le monde va tomber, tu vas l'anda quitter. Mais le colo, tant que kokaki, tant que robaki, dimanche prochain, bisognon se photo comme avant 10h. Dimanche en temps, tout le monde va tenir soit comme avant 10h. Majorité va te comme avant 10h. Pourquoi? Parce que tant que les cambo kokaki, les cambo heure et respect, heure et où tu pas, papa va insister. Beaucoup m'attendent malam, bola na matei, faut qu'on y a qu'attend. L'église faut qu'on m'attende. On est insisté là. Depuis kala, Kassilelo est une forme. Biso to insisté là, nous to landité. Mais tant que les cambo coquines tant on a yango, tant que le bec est biso ne se tombe comme avant l'heure, toujours conscience ya les camon. Les cambo to bane ko lobelo ya mungongo. Mungongo ya tata Nzambe. Tu peux un exemple à maman Anna. Tu as vu maman moko ayeki ya ayeko lela. Ah mais papa, ni bazo finga bino na centre pour papa. Nga oh, bazo finga biso. Mais ça fait 3 ans que va finga biso zaka. Oh,
Mais nga na za kuna lo ka kesika finga bino te. 3 ans ba finga ka biso na micro na radio. Abi papa na yo kakate papa le don naza choqué ndenge na yo ki ba fingi bino papa. Ba bi bozo ba magicien papa. Vous savez la kisi. Mais balobango depuis bandeli, papa na yo kakate. Ngabiango kendanda kanzam. Oui papa na kendanda kanzam na kenda pe ba soirée même kit matin na kota ka papa. Oyo kakate ngabi. Na confirmer ngabia voilà. Donc na batu mususu ndenge comment na mukanda ya bomoi et puis ça meli bango occasion te ba kokoyoka po ete ba bomwana te. Po ete dans une occasion ko pardonner bango te et ça lokolo la malédiction dans un pesi bango. Justement mungongo wana o esala ki ete maman wana 3 ans plus tard mato e fungwama mungongo ya bino e fungwami tangu to lobi liloba o to loba ki liboso boyoka ki yango te mais oyo na ngongo wana tangu to bimisi bino sobolani ça veut dire tanza mafunguli lito ya molimo mafunguli yango collectivement afunguli on a bato ebele mbala moko bato so bayoki mungongo na ye bayebi ah tokomaka na 10 heures ekoko memela biso eloko moko aussi simple que ça. Il y a uniforme. Uniforme, ça veut dire uniformité à ma camp. Lobby dans la télévision, dans mon match de football les obéta. Dans l'équipe les obéta match, dans ce qu'on a dit que Nathalie Boy, bango sur l'équipe nyon sur la uniforme. Donc mutuna uniforme na na kati équipe na. Alors les hommes singa makansi singa. Donc équipe oyo équipe oyo balati uniforme équipe musu balati uniforme et on remarque ata jour muninga na ye asa musika surtout na football ya mindele est très développé on mona joueur musu asa na sima musika kasi joueur musu asa liboso musika kuna mais ye akozwa balle atindi yango vers joueur ya ye o équipe na ye. Pas parce que la musique a une longue na musique na distance on a une longue et loko ezo l'accès kaza ndeko na e base équipe moko eza uniforme alati nako si uniforme o alati yango mtezali ko indiquer que ataza à distance ya musika akotinda ballon ke kokoma tinda makolo na ye ayebi ke toza groupe moko tozo kabula toza na objectif moko biso nyonso likamwane zongenga likambo ya uniforme. Bana nzambe baza loko l'équipe ya football soki boza ndenge moko te ezala na ndenge bolateli na bonzoto na ndenge bolateli na molimo bokopesa na ka jamais ba passe so bopesa na ba passe te boko jamais boko gagner ka satana. C'est ça oyo leçon etikali na ngai et comme uniforme expérimentation na moto banya on a Brazzaville o ba éviter toza déjà une église de fonctionnaire ndenge wana. Na Brazzaville, batunion sur balataka uniforme tous les dimanches. Chaque dimanche, balataka uniforme. Et biso ceux qui toquent na Brazzaville, to le balika moto. Ah, et que vraiment wa, lingomba penza. Biso to le bon. Voilà laboratoire na biso ya ngwana. Bipa il kama uniforme et j'ai licence to mekeli yango kuna. Nengi peka to meka ki ma to meki kuna to bi bon. C'est bon, une c'est là, toke siko toke ko appliquer on a miroir de l'église. Parce que Bissom te fait ça qu'un signal. Logiquement, tu allais censé même Bissom bilo konyon se où tu es là. Il fallait des Bissom to banda batunyo so bala. Parce que tu as miroir à l'église. Et yango la musala biso zali ko salate. Et tu allais ko avancer. Yango to lebe zali ba trace zali ba indice to comme na rappel yango ngama bondeli. Ezali comme sikate. Et ça non ma kala biso no to yebi yango que on diminue so assemblée là. Sauf que to bosani. Sauf que tu as commis à moins négligence. Parce que longo libiso na to koma na zone ya confort et que tu as biso bon, tu as biso to bomba mi na biso, tu as moi tu as na retraite, hein, tu es ko bomba maintenant en attendant que va camber bon. Donc comme le peli que en attendant que va camber bon, on a une obligation de côté, c'est faux. Au contraire, tu es retraite to y et ça retraite c'est que bozo bunda guerre et puis ça c'est l'équipe makasi mingi bosali moi repli moko stratégique boko bon pour avoir récupérer non ce n'est pas ça biso ya biso ça différent to kimi bitumba te
biso tokimi bitumba te biso to se détacher bitumba ezali to se détacher to eko recharger ba arme na biso pour ete to réattaquer to gagner Satan. C'est ça la différence. Tokimi te kasi alors lokola tokimi bitumba te kasi tokei mpona kozwa makasi oyo kozongela to ya kobunda, ça veut dire que bipai tokei te mpona tovanda tobe asi topoli na biso tovanda na biso non. Bipai tokei ezali faut s'entraîner 2 fois plus, il faut tout préparer non tu es musala tu es repoté lokola tu es musala tu es préparer ba arme pour être to ko botola ko récupérer mokili na ennemi azaki na yango arme na biso liboso mabondeli yango papa lobi na biso nduki ya mondimi yango na mabondeli. C'est pourquoi on tout ça, libino rappel. Il y a les camo que zala qui te zong sans encore dans zela. D'un cas to lobaki, d'un cas to lobaki pour la heure, d'un peu to lui pour la uniforme. Bien que beaucoup quand tu nous sois coloba, nous sois coloba, bino que ce n'est pas ah non mais ils en ont une idée, tu roules dans la vie sauter mais ce n'est pas important. Et ça exemple à maman on a tous allé coloba. Exemple à maman on a, oh il y a qui mungongo. Il y a tout le temps zamé la carte moté mané, à comme avant 10 heures. Akolata uniforme mutu moko ko pousser mutu moko ko tindike azate tokoki même ko loba lelo que à partir de lelo programme auto salaki obligation à programme wana et sili tout ça sous obligé te akolana ndenge to lobaki soko komi na 10 heures yo soko lati uniforme yo soko po ba era mabondi lo sambeli yo kaka libre arbitre zongi même ceux que to lobi bongo baye o bazali beyenge beni o tata nzamba poni oyo alingaki mungongo esala na kati na bango bakotika yango te esili bakotika na bango yango te ata bakotika yango te parce que bayebi eloko nini eza korapporte bango moni différence yango wana oyo ta nzamba poni bango bakolandaka bongo donc programme toali kosala ezali ntango topesi ta nzambe mitalobi makambo nyonso toali kosala ezali ndenge wana azopesa orientation oyo ezali korapporte na kati ya vie na biso ya moko na moko. Ce qui nous a dit que c'est normal. Nous avons un exemple dans l'antenne, il y a Bukama. Nous avons un exemple, il y a maman. Nous avons dit que maman n'a pas de tant que nous avons un foufou. Nous avons un exemple à foufou. Si on dit foufou, maman sombi foufou, généralement, quand on a un dako, azui ki yungul. Ayunguli foufou, moi, ok. ayungule ba loko etika 25 etika la kayango na zoka boka na mo mais na lobaki boinga bi na ndimite que maman moko parmi maman na biso aloba ke na ke somba fufu tango na somba fufu na moitié ya fufu ka ndeko za la bien moitié mususu e boaka na ndimite que maman ko se plaindre ka moi yango tango que na somba fufu rota la bi otali ka o fufu ça pour que tango ko nikisa ata soki etikali ezala teke le quantité ya fufu ya malamu nakosi mutu nyonso alingaki quantité ya fufu ya malamu oyo bakolamba eleka mingi ke oyo bakobwaka yango wana bomoni ete tolobi c'est normal ba 25 ane ekozala mais souci na biso ezali ete maximum ya fufu ya malamu ekoka koleka oyo tokobwaka na moto ezala mokie matei ya makambo ya malamu baza mokie bakomi mokie matei ya makambo mabe bango bakomi ebele donc tofungula litoi ya molimo toyokani lelo ezali mokolo biso na bino toyokanaki tolingaki ete toprépare journée na biso ya le 12 parce que le 12 tozali na ntinsana il y a certaines choses oyo tokoki koloba mbala moko boye te parce que ezali programme ya misala tozali kosala mais objectif oyo tozali kobundela ezali avantageux pour la biso nyonso yango moto organiser rapidement rencontre il y a le 12 et pas papa Jean pour que programme oyo tosali ekoka kozwa nzela la programme na biso misusu biso nyonso toyebi yango tokobunda po ete na rencontre ya ntinsana école de musique biso nyonso to répondre présent oyo nyonso bakokoka oyo nyonso baza valide tomati na mokoto loyo na pokwa tokende bakisa mwa eloko likolo ya eloko toali kosala toyebi na biso que parfois eza difficile lelo badifficulté ezali po ete eloko edeko likambo na biso école de musique ekodekole edekole mpenza ndenge tolingeli yango toyebi badifficulté ezali mais tolobi kaka à chaque fois tosalaka mosala ya pasi mokima plus tozali koavance na kati plus tozali kopusana plus mpe tata nzambe azotala volonté na biso mpe azali kofungola
abanda kofungola ba cordon ya ba bourse akofungola bisika pokoteka akofungola ba commerce bato mosusu bavi na bango échangea likolo ya misala kaka parce que kaka mosala moko ezalaki amipesi complètement na mosala ntango amipesi ntango abimi kuna vie na échangé vie matérielle échangée parce que la spiritualité vie matérielle na échangé parce que amipesaki na kati ya mosala donc na biso mpe occasion epesami biso yango wana pas forcément ya mbongo pas forcément ya mbongo je pense que eloko oyo comme trésor ya monene biso opesaka na mpasi moki mbango ezali temps oyo topesaka c'est ça le trésor ya monene nde naza koloba ngo ngai na yo biso bakimangiste toza lokola libota ya Levi temps na biso ezali ya mosala toza susu tozalaka bamaître ya batemps na biso te moto ocontrôle yango mais tata nzambe moto acontrôle tozali censé kozwa yango kopesa ngo parce que tolobi ngai na yo tolobi ete tozalaki na likolo tozalaki bango gelu tokitaki na se ya ntango po ete toya kosala mosala ya tata soki toyaki bango gelu kuna donc awa mission na biso ya liboso ezali kosala mosala ya papa et puis le reste ebakisami likolo toza kopesa bino évangile topesa bino évangile ya nini tene babengaka na l'église des rêveurs au bateau ya bazwaka mingi ya prospérité topesa bino évangile ya prospérité te par contre toza kopesa bino évangile ya travail papa alakisi biso ete toza lokola libota ya Levi en même temps toza komipesa topesi temps na biso na tata nzambe en même temps tozwi mpe temps topesi mpo ete tokoka kosala oyo ya biso misala yango moni culte matinal eza na ntongo ntango tokosisa awa dès que tosisi biso nyonso toluki banzela oyo ngai nake koluka boye bana classe bake classe oyo ngai nake kowenze tokesala misala ntango tokosisaka journée na biso ya mosala biso nyonso tokoti na soirée spirituelle vie na biso yango wana okoti soirée spirituelle esili oke répétition ntango okosisa répétition boye ozongi ndako oke kolia soki eloka kolia ezozelo na ndako oke ole ntango osisi kaka kolia oyoki mwa bainformation na radio okelala lobi vie bandeli kilt matinal ti samedi dimanche ntango olamuki opemaki mwa dimanche nokolala ti ba 8h kilt matinal elala te olali ti ba 8h olamuki kutu bato babina bakobisa kolonga erinia 7h30 donc ça veut dire dimanche wana bino bokolala ti 6h30 ekoki bolamuki bose préparer 7h olongwe mpono okoma 7h30 ozwa bus wana tokomi dimanche ntango tokosambela ti 18h soki mpe okebi te soki pas solo na papa arma elenge ya musique ekei ti 19h30 ntango bosisa yango 19h30 osilisi amen obimi bandozonga ndako okoma ndako 20h30 okomi kaka fatigue olemi wa moke otali mwa televizio olali vie ebandeli parce que lundi okende mosika te lundi kilt matinal ezali vie na biso ezali vie ya baangelu baye na se ya ntango baye na mokili bokanisa te ke bozwa temps ya kolobo bon lelo eza mokolo na ngai ya repos lelo napemi nano moke nasala mwa grâce matine napema nalala te eza te parce que toza lokola basoda donc toza libota ya Levi oyo toza nzambe oyo bakoma na kati ya mokanda ya bomo oyo baponaki po ete baya koaccomplir likambo e baye koaccomplir likambo moko spirituel e na kati ya accomplissement ya likambo wana ya spirituel e ben justement eza kosenga basacrifice susi ya biso susi na biso ekobanda ntango tozomona bana moni ya balati uniforme bazokende classe na baye nano kilt matinal susi na biso ebanda wana parce que yo mokolo ovai na ndako yo mokolo ovai na ndako ye mwana moke bayene aye nano kilt matinal epi ake classe problème na biso ebandi wana yango wana tolobi vivre ya biso eza consacré na tata nzambe asalisa biso apesa biso makasi po ete na kati ya koluka elongi na ye na kati ya koluka elongi na ye tokoka koatteindre but wana tozwa mpenza tozwa ye lelo tokomi na recherche ya tata nzambe parce que ndenge nalobi tokanisaki tokendaki na mokoto toyei kaka kopema eloko moko ezawa te tokobouge te tozela kaka bolingi boorganize eloko boye te awa toyeki kaka kopema ate eloko ezotambola mabe soko bien non mais tobongisa ezala tabo non awa toyei kaka kopema tozela kaka ce n'est pas ça na mokoto toyei kopema te toyeki mpona koreconstituer équipe toke bitumba toyei repo te moto azalaka na repo soko avandi trop longtemps
tango nous c'est la nini au mona zoe ba soutenir nini yo mto vanda ka ko puis ala mushali kende bituma o sali soki 15 ans au vanda kaka o zela o sala que l'autre côté o se prépara kate o nini boete le mukomo ba ko la musukate o soko o lia ba fufuli comme munene biso ko kima mangu te même nduku o zoko ko simba ngo sute est-ce que yo ko longa bituma na toke te na repos toke repoter toke entraînement toke ko se préparer pour na to réattaquer donc biso nyonso posture côté le mabondeli na ba engagement na implication na biso nyonso tu allez appeler ya musala musala libota ya levi ezali ngai na yo nde libota ya levi to ali ko accomplir ses corps et tant na biso ezali ya tata nzambe tango ezali tango tokozwa topesi na maboko ya tata nzambe asala nango ya lingi toyokani parce que lobi na ngabi nayebi ke tozo contrôler sous tante nga poani mais totika dimanche lobi nini tokomi déjà mercredi puis tozo contrôler sous tante donc toti dimanche lelo tokomi déjà mercredi puis nalamungi na tongo nasali programme ya journée nalamuki en plus tongo nalamuki na ba 7 heures nabongisi programme na ngai donc le temps la baluki mki bona 12 heures ekokinga mais 12 heures ekoki erni na kamwe siko na bon na kenan ko solola na batumo bazaki ona na sona 18 heures mais na sele rote na zo donc temps penza toza na contrôle na ngol soute et ceci moni bituma na biso yango na peut reprendre le contrôle à temps na biso pour être temps et comme na biso te ba ko gérer yango comme ça na rendez-vous toza na ngona tata nzambe mutu moko te na nena lobaki ya mutu moko soute akoya papa fora allez papa neni papa fumalongo yeyo zwa sengelo ko lingi sala na ema so lingi ça n'existe pas mutu moko ta ko papa fumalongo ko pesa liboso no allez solo la na esenga bongiso non moko na kati na biso exercice na biso ya ngwana tokoluka papa biso moko koluka ye biso moko toko se transformer tutokoma na nzoto na biso ya molimo po ete tokondoluka papa ya molimo tozwa ye biso moko tobanda kosolola na ye topose oyo tolingi mutu na muna ndenge na ye c'est possible tomona papa avant le 22 mars je vous le dis c'est possible tobanda kosolola na papa avant le 22 mars comme ça avant même tokoma mokolo wana ayeba déjà ba problème na biso ayeba déjà ba problème na biso avant le 22 mars tant que le 22 mars mon colonne aux la journée fois à la journée accomplissement et arrêter la journée à doléance ce que poser un problème au lelo oui papa dans un problème au mouvement est-ce que moi c'est le qui l'a moi $50 dans un dîner bon il mouton au poser problème dans un autre côté bon tout dans 2 semaines tant que n'a pas retrouvé autant c'est la 2 semaines mais ce qu'on dit que problème là yo ezali lelo tout ça le 2 novembre problème là ezali lelo le 2 novembre mais ce qu'on a qui maël on dit que le 2 novembre nous on a problème il faut en foutre loko boy et puis que vous en avez difficile si quand on a que au lieu 2 semaines plutôt bien 3 semaines plutôt le 2 novembre na cause on a problème boy est-ce que moi cause on a le 2 novembre et dengai muto yo senga aide akutala ouais na tikali na 3 semaines on a 3 semaines ceux qui na bombé moto ya tamwa $10 par semaine et pour ça la $30 oui vous en quand moi $20 mon ko ba ça ba 5 mois d'aider na kangisi 3 semaines c'est possible moto na comme la possibilité à aider ya mwana eza philosophie eza vision justement ba problème na biso ndenge na lobeli tozala maele ndenge kaka mokili ekendelaka ndenge tata nzambe agérelaka tozala maele topose parce que papa zoumela bilaka na yo molai c'est ça il faut tozwaka ta ya kopose bilaka na poser ba problème avant mokolo tozwi occasion oyo ke mokolo nde ozalaka lokola toyende kozwa réponse na oyo tomemi tolukelongo ya pamfuma longo soki bolingi yango sérieusement akoya période yango respecter mitya discipline nde na bai heure importance ya heure entre moto akomi 10 heures juste na moto akomi 10h30 importance ya heure eza te eza kaka façon tosali mpona tokomela na heure wana yango moto ekomi important soki motu moko alongwaki na bibwa alongwe na bibwa azokima mbangu aye kokoma na lingoma na 10h30 na yo moto olongwe awa na kalamu ozokende na monkoto okomi 10h okomi na 10h molekar 15 minutes kuta avant 10h ebeti
mais yo tango la qui na tongo déjà nakena aero lisusu que grave parce que ce que isu soute awa chef a chorale kwa koloba o pasteur a kotalo lisu mabe on to que kaka yo mto bimi ngona mto uti bibo azo ki ma komi 10h30 wa komi 10h30 papa fuma longa za ki na depuis a longa na ndako ne ti ay ko koma na place ya culte yo mto longa na kala mo komi kuna 10h moleka ti kilte sili tamsu pan fuma longa komi bosona ça la différence c'est ali façon au to ali ko kende vers le Cameroun tu okani hein tout ça l'effort de démarche na biso poete elonga ezala yo na to lingi to za ba longi tangu to lobaki na papa atuni est-ce que tokolonga est-ce que tokolonga so tokolonga te bolobaki liboso tokolonga si ma après boyo koloba to si tolongi bolobaki bongo to za na ye to succès bon na combat totalement na paix mo limoso amen. Kimangiso ye. Oye. Na komba tata mwana pe mo santo ki matei oyo papa pesi biso. Tika totonda yango na komba tata mwana pe mo santo. Na komba tata mwana mo santo. Baka baba isili mpango. Bakondo ko bama yidu wekika. Elle est aussi ici programme na biso ya lelo. Rendez-vous d'ici le 12. Je pense que tu as une soirée. Nakomba tata mwana pe mulimo centre losambo pona kolonga banguna onzambe kofanda nyete kokanga maboko te kotikala baba te tala banguna na yo batomboki bato oyo bayinaka yo bazali kotombola mapeka basaleli bato na yo likita bazali kokanela bato oyo yo batelaka lokola liki bazali koloba tolongola bango na kati ya bikolo po kombo ya Israel etangama lisusu te bayokani bango nyonso po babundisa yo nzambe pamba te bazali koloba tokabola mabele ya nzambe nzambe na ngai balola bango lokola matiti na kati ya mopepe bimela bango lokola moto oyo ezikisaka zamba pe emataka na bangomba landa bango na mopepe na yo ya mbula lengisa bango na mopepe na yo ya makasi Yawe salate bakufa soni bango bayeba nguya na yo bayoka soni pe somo ya libela bakufa liwa ezanga lokumu po bayeba te yo moko moto zali Yawe nzambe se moko ya likolo mokonzi ya mokili mobimba onkombo ya tata mwana pe mulimo santo ezabeme upuluza mupila pasize tuzungi didi yakuvamena muzingu kyame enzilange onzambi tombanga ezabeme upuluza mupila pasize tuzungi didi yakuvamena muzingu kyame enzilange onzambi tombanga ezambiame fukamene basizamenge yezeyezo undoloke mumandimamo efumu ya sikila munzwa kuyavelela undoloke mumandimamo efumu ya sikila munzwa kuyavelela ezambiame fukamene basizamenge yezeyezo undoloke mumandimamo efumu ya sikila munzwa kuyavelela undoloke mumandimamo efumu ya sikila munzwa kuyavelela Kolo na biso Yesu Kristo po ete biso batoto bikisama ongene kufa ya soni babakisaki ne kuluze longo na miyibi mo kati na bango asakamelaki yo bazozongiselaki liloba moko te na ntina ete yo bisalaka oboyokanaki na tata na yo po ete moto akoka biso esika kati na mitema na bino mwasi wana masalemaki na ntina so bato mabe toyebi na bolamu nyonso ete bolingi kozongisa so bato to kozala lisusu na yo elongo kuna na lola esika mona basantu na yo liboso tomata na likolo olakisaki me bazalaki mika bayekolela yo
olakisa bango mposa nokotinda bango bakende mokili mobima babongola bapakani bakoma bandimi molimo santa kokita mpe kozala na bino kasi koyeba ye te naloba na bino mwasi kotangaka ngo na mokanda ma nzambe na mokolo ma le 6 avril tata nzambe ekolo na biso yesu kristo ata molimo santo toyebi ete tozali babongi liboso na miso na bino pamba te tosalaka mayebolingaka te mpe toyebisa basali na bino solo pamba te mayemasi kopekisa so tomona yango lokola liseki tofukami na se na makolo na bino mpo tomona bolimbisi na bino esi tomoni mabe na biso pamba te mokili mokomi koningana yango etinisi tomeka koyeba osokoaina longola kolia na biso nkolo kotala masumu na biso te pamba te toyebi mpenza ete yo nkolo oso okufaki na ekulusi mpo toka kobengama bana banzambe tosengi kimia na kati ya mokili mobimba afrika mpoto amerika asia mpe oseani yo olobaki ete libanga mo liboki kotikala likolo ya libanga mosusu te se kolongolama tomoni biteni mosusu ya mokili bizali kolakisama kaka mpasi ya bato mosusu tosengi na oponela bango molobe na kati na kimia koki kotambusa bango na ntina ete tomoni makilama bato makomi lokola eziba ya mai liboso na miso na bino mpona komiponela motambolisi likambo wana ezali ya mawa mingi mpe mpasi mpenza tala lelo bazali kobundisa biso mpe biso na biso tozali koboma tosengi bolongola biso maso wana mpo ete nkimi ekota na kati ya mokili po ete mabota maso mazala boyokana yango nde toyokolakisa na bino basantu na nkombo na tata mwana mpe lilusantu mwana watu wasiana yenundi nangaikekoka onzambizo jasukami kwizake kwiza ovanza wanjo nawe nayopasi muna wa ukajidila okuyandalanga kampe onzambizo jasona oyandalanga mosivala bena omvala isu ya tololwa kasi wavumbula kayo kanavo watu bekangwa kasi nzambi kekangwako kadi nzambi waseloka kwa yeto watu na bolongo na bino misato tatamona mpe molimo mosantu nzambe na biso totondi yo papa pamba tozali bolingo yo moto bateli biso okomisi biso te na ngongo na mokolo moye papa opesi biso chance po ete na kati ya elanga na yo papa tozala basali tokoka kosala mosala na yo papa yango esali ete na ntongo oyo totiki baaktivité totiki bambeto na biso toye po ete toya kosambela toya kosanzola kombo na yo papa papa nini tokoki koloba na bolingo olakisa biso mokolo na shwa oyo yo osali likolo na biso papa tosengi kaka makasi na yo po ete mosala ya pasi opesi biso tokosala yango tokoka kolonga yango papa mpe tosepelisa yo nzambe na biso po ete mapamboli ekokozala ya biso elonga mpe ekokozala ya biso papa mokolo na biso tozongisi na maboko na yo papa tokobimawa tokokenda baaktivité ya ndenge na ndenge papa tokokutana na bato ya ndenge na ndenge na baetat d'âme oyo toyebi te tokomata na bataxi tokozwa babus tokoleka na banzela tokotutana na bato papa bato wana nyonso toyebi etat d'âme na bango te kasi toyebi eloko moko toyebi papa Simon Kimbangu yo moto tozali mokonzi ya milimo yo nde moto tozali mobateli yo nde moto tokobatela biso na banzela tokoleka na bisika mpe tokoteka oyo ya mabe longola biso na misala na biso tokokende oyo nyonso mabe longola papa po ete biso tozala sous protection na yo kimia tosengi na banzoto mpe na milimo na biso mpe kimia tosengi papa na mokili na biso kopanda na Congo Kinshasa Congo Brazza Congo Angola Afrique Europe Amérique Asie mpe Océanie kimia na yo papa ekoka kozala bomoko ya libota na yo papa Simon Kimbangu bomoko ya lingomba bomoko ya bandimi yango ezali kolela na biso papa pesa biso possibilité tokomona yango pesa biso oyo ezangi biso pesa biso bibundelo po ete na rendez-vous tozali na yango na yo papa mfuma longo tokoka kokutana mpe tokoka kobénéficie na oyo likabo ya kitoko yo ozali kobongisela biso papa kimia na yo papa tosengi likola bana no nyonso baza na pasi bazali kolelo batie elikia na oyo bayebi yo te kimia oyo ya yo na nkombo ya tata ya mwana mpe ya molimo mosantu nde tosengeli nyonso amen. Allez, bonne journée, hein?
Mbote na yo papa. Koyebisa biso kombo na onani présenter biso aux anani na kati antenne ya commune ya Kalamu. Bon, kombo na papa Gila, nazalanga mundimi na kati ya commune ya Kalamu. Impression nini oza nango na mokolo lelo nde tomoni papa aye na kati antenne na bino. To sentiment nini oza nango, to message nini okoko opesa pe na bandeko mosusu. En tout cas, naza na esengo makasi vraiment. Esengo eza pena kotonda makasi nde omoni kaka na osika boye nde mpe esengo eza kati ya motema na ngai. Elo na sepele makasi parce que eza mbala ya mbo papa akutana na biso na antenne na ya culte matinale. Papa yaka na ye mais ayaka juste na rencontre na biso soir ndenge toyaka mpona batimisani. Mais lelo nde papa ekokomela biso na tongo tokoti na culte matinale na tongo. En tout cas, c'est esengo makasi. Mais là on a sepeli parce que alamusi biso susu na message na ye alamusi biso makasi. Alakisi biso sens ya responsabilité tozalaka nango déjà oto négligeaka. Biso toza bimbalisi toza na responsabilité na susu tozalaka nango mais to négligeaka ba responsabilité na vie ya bolembu tozalaka nango kati na biso. Mais papa ye susu ko réconforter biso alamusi biso apesi biso makasi ya sika. Que to lamuka to ba que toza devant une responsabilité. Donc il y a un elo on a sepé na ngolo la bimina ngwa kitoko ya ngwana. Ya ngwana osenga na bandeko mususu en tout cas toyeba que tout ça devant et responsabilité. Tant que bazo perception ben exercice. To la toya avant 10h. To la ta ba uniforme. Wana ces ali pour na pousser biso pe mena tata nzambe. Po toyeba responsabilité otoza nango. Tant que tata nzambe zo mona biso suna ni na sika. Ne ya kopesa biso makasi awe biso biso ndenge to ko sala na makambo toza nango 4 mukili. Donc ya ngwana vraiment c'est mon azana na mingi ngwana. Merci beaucoup. Mote na yo papa. Mote. Est-ce que tokoki koyeba kombo na yo nani pe ozali nani na kati antenne ya Kalamu? Kombo na ngai papa Toussez-vous Vunginama ou Lucien. Nazali chef d'antenne na niveau ya commune ya Kalamu. Merci papa. Merci mingi papa. Lelo tomoni papa aye na kati antenne na bino. Message nini okoko pesa batu to sentiment nini oza nango, expression nini oza nango pona mokoma lelo ya tango lelo? Sentiment ezali na komba tata mona peli mosantu ndenge papa mfuma longo babane koloba na biso eke tozala makasi na mabondeli basengaka na biso mabondeli ya tongo soirée spirituelle ndaka nzambe pe tokomaka na air malamu yango na papa ye moko lisusu na ndaka nzambe asengaki na biso to renforcer mabondeli na nzela ya culte matinale pe na soirée spirituelle yango na asengaki na biso ye moko alobaki ete akosala tournée na baantenne abonotambola na culte matinale abonotambola pe na soirée yango na lelo ezalaki mokolo na biso aye kotelemisa biso aye kopesa biso makasi po ete tozala makasi na culte matinale pe soirée spirituelle. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Mbote na yo papa. Mbote papa journaliste. Est-ce que koyebisa biso kombo na yo nani pe ozali nani na kati ya antenne? Ngai kombo na papa Isemba Sunda. Nazali kaka mondimi antenne na bongo. Lelo tomoni papa aye na kati ya antenne na bino ya Kalamu. Est-ce que eza esengo to eza esengo te pe message nini okoko pesa na bato expression nini esengo oza nango kati na yo? Ezali esengo mingi pamba te tozali kozela koya na ye awa na kati ya antenne na biso pamba te koya papa tozwaka makambo ebele spirituellement na matériellement todi ke soki présence ya papa ezali awa biso tozalaka ya kosepela yango vraiment tobandaki kozela vraiment koya na ye mpona bandeko mosusu en tout cas bandeko mosusu antenne na bongo oyo baza komonana awa te na baculte ya tongo na soirée en tout cas tosala effort malgré boccupation na biso tosala effort ya koyaka ntango nyonso na culte matinale et puis la soirée spirituelle. Merci. Mbote na yo maman. Mbote la Est-ce que
tomoni lelo papa ina antenne bino. Est-ce que ko yebisa biso kombo na yo nani poza na kati antenne? Comment la comment tu m'appelles mon centre merci na maman. Comment la maman Bazizidi. Les batemisa binga maman Zizi. Tomoni lelo papa ina kati antenne bino. Est-ce que ezana isengo ozana isengo makasi lekola papa ina antenne bino lelo? Est-ce que koko exprimer yango peut ebisa biso en bref il y a message à papa lelo oyo nini oyo bino bo retenir lelo to sentiment ni message ni koko pesa pe na bandimi misusu ba yete lelo ezana isengo puisque papa lokola les bandits ba osalaka tourner ba osalaka esika oyo bandini oyo baza faible o bazali faible pona ko telema oya ba kilt baza ya kolemba ntango bazokoma kuna bazozwa makasi donc papa azokota esika nyonso nazala ntango okende kilti te nazala ntango okende obima te malamu ndeke lokwa papa ye afortifie biso spirituellement mpe matériellement physiquement plutôt po ete tokokotelemaka tokozalaka esika bango bazali aparle biso sur ce problème juste mpe ya emplacement avec moi mingi chaka ndambo neti na mokoto eza lié moko très spirituel soki lelo oyo tozwi mokoto tozwi gombe oui effectivement kamba mpe ezali lié spirituel parce mokibango mpe batiaka kongo na bakokuna mais na mokoto nde toza wana na moment oyo tokomi ya juste la crise oyo toyana na kati ya église kimbanisi oyo esati 15 ans tata nzambe abongisaki ete bamama na biso batia bango kuna na kinini so mama Marianne mama Nelly papa Firmin ndenge tangi baza na kinini ezaki azar te nzambe ayebaki crise oyo koya po ete si c'est un problème tokoka kokimela kuna epai na bango bazali kuna andimi te ke lokola bango misato baza kuna baza na mama mpe bazali kuna ke papa Simoki Mbango akotika makila na ye eza na musika donc papa Simoki Mbango azala en permanent na bango na kinini ndenge moko toza na mokoto ndenge moko mpe tozali na Gombe yango autebisa biso asoulevé so mpe bapoint mingi juste mpe na akende mpe so bapoint ya juste uniforme na uniforme susu alobi ete tobandaki moke na ndaka nzambe bandani baye avant 10 heures atie mosala lobi kuna dimanche kuna ebeli kozoma en pleure papa ayoka non il faut toyaka avant 10 heures na ndaka nzambe ose totoya avant 10 heures na toyoki mateyi ata nzambe akobongisa mpona biso nyonso ebali ozwa en pleure okoya mpe avant 10 heures tokomi koya bato vraiment en pleure comme makasi papa aye kokoti ya port ya uniforme alobi akoti port ya uniforme mpo totaka vert blanc chaque dimanche fur et à mesure tozali koya tozolata vert blanc alobi apesi yango exemple moke neti bajoueur na kati ya terrain abi deux équipes na kati ya terrain mosusu azobeta baza na même uniforme te équipe mosusu aza teni mosusu oyo mosusu uniforme yango mosusu bavarese azali différent mpona koyebana mais mutu oyo aza pemene soki azwi balo atala na mosika kuna okuna alati teni alati uniforme ndenge monanga amoni elongi na ye te mais juste amoni kaka ke uniforme alati donc varese alati ezali même couleur aza mutu na ye akolanse ballon pomba te ayebi ke aza mutu na ye juste biso eza ndenge wana tozala uniforme tokosalisanaka spirituellement nde tozali akamata nzambe alobi mpe on bebele juste alobi yango na biso na ntina nini ke mama moko mpe alobi aya banda kala azaka babaka na bandeko na biso kuna ya centre bafingaka ye ayokaka te eza problème écoute spirituelle bafingaka ayokaka ye te mais le jour autant nzambe alobaki eke lelo oyo ya koyoka aye kolela papa aloba yango mingi papa nini bafingi lelo mpe na comprendre sepe nango te kofinga boye
bafingi biso ya bien mais banda 3 bafinga biso yoka mama papa na yoka na ngai te lelo kaka na yoki bafingi mais banda kala bafinga biso na télévision na ba radio yoka papa na yoka te donc eza écoute mokola tanzambe alingaki ete ye ayoka nde bafingaki biso nde bafingaka biso mokola yoka ngo po ete adétaché kuna ezali ndenge moko eza na bato mosusu eza nzambe asala bango nde bafingaka wana akanga bango écoute spirituel bayokaka na bango te mais oyo ye bayokaka bango bakimaka bayaka donc cela veut dire que biso tozala to ya molimo ndenge tozali apoyoka oyo tozosenga biso aparle mingi na balue aefficacité biso mpona badeli baprogramme ndenge ezali ke totambola le bref toza na esima ye moko bango bayebi oyo nini bazali kosala oni bazosala baza koidentifie bana yango spirituellement bata nzambe elekaka te abike asepeli abi tosala makasi mabomdeli tosala makasi mpoma te tokokutana pa mfumo longo avant le 22 mars abi tozela te lokake nakozwa neti apesi exemple nakozwa te apa foka yaka apa mfumo longo ye senga abi jamais tobem yo mama zizi papa ye senga jamais otobe mama boye te abi ekozala kaka yo kaka contact na pasi na papa fuma longo spirituellement totambola ndenge papa tosenga papa alakasi papa vraiment affronté makasi na poso akozonga lisusu la soirée on esenga makasi mpo mate makila esimoki mbango ezali makila moko nzambe ezali sang divine tanga niati awa na yolo aniati presque place yolo mobimba oyo nyonso bapende batambola ozokutana soirée na bakiti matinal waza kokoyelie nyonso mabe oyo sata akangala babalabala na bato nyonso babatima bayebi te mais ezali ndenge wana kokala te ntango bato bakoyeba basi moki mbango aza saint esprit na 1910 abota nso ya 1918 abota mikoma pa ngenda donc baza bakila pasi moki mbango baza bana pasi moki mbango baza koka pasi moki bango nyonso baza parti akoka pasi moki mbango donc espèce bakomi baza kopambola baza malgré bota kondima te mekala te kondima yango mpo bate lelo mbanga alobaki boye mpona biso toyebi moke yango baza bongisa biso spirituellement le premier la centenaire apa fumalo tozwa wa kitoko kwa bongisa biso kote kosepela posina kobotama na ye na 1918 guerre à 14-18 ezalaki guerre à 1914 18 14 16 la 18 guerre esilaki guerre mondiale première guerre mondiale tant ekosila kobotama na ye totieliki na centenaire oyo mpe tozwa kimia na kati na biso kimobimba na komata. Merci maman. Bonjour maman. Isso é como nani pe ozali na kati antenne kala. Lelo tomoni papa na kati antenne bino. En tout cas toza posa te ba expression na yo sentiment ni posa esengo nini boza na ngo kati na lelo pe message nini a bref ya message nini papa apesi bino o no tenir lelo. Ozali vraiment esengo makasi ne tomoni papa nenga ye na kati na ye précis tomoni papa zako travers tomoni papa mokangai travers tomoni papa Michel papa bamoni so précis kati na ye tane sengo mingi toyambie ne sengo message ya uti kopesa biso eza surtout sur la spiritualité parce que spirituel ekendaka na physique ensemble papa ye kolinisa biso spirituel po ete na kati spirituel
matériel to physique ekolanda nsima pamba te babi oluka liboso bokonda likolo manso opesamela biso nsima mona siko papa na spirituel azolinga akisela biso mpe na physique parce que ça va de pair naye naloba boye tozoya na kati na soirée tozoya na kati na culte matinal mais l'essentiel c'est quoi? L'essentiel ndenge Job 28 alobi ete kobandia nzambe ezali kobandia mayele s'éloigner du mal, c'est ça ezali kososo biso nde fo tosala effort tozo kosambela malamu toza mpe na bolimi makasi bizali na biso ekoncorde na ezaleli ya modimi yango nde biso toza kolela papa aza kolingisa biso mpona yango tolongola kosalela mabe tolataki bondimi oyo ya solo po ete ndenge préparation spirituelle toa nango na centenaire tokende banfuma longo to répondre na appel na ye ntango ya kotuna boza tobi papa biso tozali awa ayamba biso na esengo nyonso na kati ya centenaire na ye donc yango nde mama likambo prière ekende de pair na bizale na biso ekoncorde tokoki kosambela te me toya bizale mabe wana tosalela me tobongisa bizale na biso nzambe tanga kotia spirituel na ye nde eke de pair yango kaka na nye na lobi na komba tata moto. Merci. Banzambi baba tutu mumbanga si bezingilanga itumbi byanzambi bonchokatana salo wetiko kwa bantutu kwa bana bangu diani etikusebilanga bonchokumi wanyafunwa wa moyo wakati dia zimbani senjakanu kimba sisi bia bialongo biena fwani kia mimfuilu mikulu vazikwa betikala mumeso sabalakia yudasi kitelemene mubonda betikokanga levo betidila